Shalom pepe zizi shalom. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu bisika nyonso bokutami tika nzambalo la pambola bino nzambalo asala bino bolamu. Lelo na leki na partager témoignage o na ndeko moko peut-être ekosunga yo eza expérience na ngai na nzambe mais na bina ko bomba ngo pona nga moko te na leka na partager ngo na ndeko moko peut-être ye ayebi na mte peut-être za na ignorance ekoki pe kosunga ye yango lelo na leki na partager témoignage oyo na bandeko na ngai. Ezaki na 2015 na kendaki na wana na yaki poto sika tant na komaki poto sika na 2015 na kei na eleki mwa mikolo eleki mwa ba mwa mkomsu na bimi na yebi pe poto na ye mboka sikati na yebi pe poto malamu te na kotika na ba magazine des rapports bana bazaki na besoin ya télé na kotika na ba magazine des alaka na ki omona na ba magazine moto zanoma na France bo benga ngo Conforama na kotika na Conforama na moni prix ya télé na mona ki un peu cher bana bazaki vraiment na besoin ya télé na moni télé ezaki cher siko baye ko expliquer nga babité kosomba na Conforama te kende kosomba na maison mo bateka ba bloka occasion na France to benga ngo Easy Cash maison mo awa na France na ebisinga na ke kosomba ba maison mo bateka bloka ya occasion na kinanga kosomba kuna ekoza moins cher na Conforama eza cher kuna bateka na mo ba bloka occasion ngai pe na kei pe na magasin ngo na kuti pe ba télé ba marque belé na poni pe marque ngo na sepela ki nango na zui télé yango na ye nango na zui pe télé yango na futi pe mbongo esili to na futi mbongo na zaki na bimaki na mwana nga mobile na futi pe mbongo to memi télé wana to komi ko kende na komi na arrêt ya bis na zozela sko bis tant na temi na arrêt ya bis na ko mona ndele moko pe azawana ndezalaka tozaka na arrêt tozaka batebele na arrêt mutu azozela bis na ye sikoyo ntango na telemi nazozela pe bis munde batuka bazaki ebele na tiaki nanga pe kate mpo tozalaki bato ebele tozela bis e après bis na biso ekoya ntango bis eye na mati sikoyo ntango nazomatisa tele nanga mundele moko boye azalaki wana ya mobali atali tele nde nazomatisa na bis atali ngai atali tele atali ngai na comprendre te na besi nanga pe kara na koti pe na télé nanga na bis na telemi esika na telemi si pe télé nanga wana après siko mundela ngo pa yeko telema pembe nanga ya mobile aosalaka atalinga atali télé siko na yeko remarquer komi ko gêner nga otala nga na ndenge moko mabe kwa so atalinga atali télé nabi pourquoi mundele o azotala nga makasi bo wana pe na ye poto sika na yebi pe eloko moko te na bandi pe kokende to bandi kokende mundele na azotala télé abandi kotala télé wana azotala télé otala na ndenge mo ya mabe makasi so atali télé après atali ngai atali télé après atali ngai mais pourquoi mundele oyo azosala makambo boye ekomi ko gêner ngai bon tokomi kokende biso ezokende esalinga sikoyo kobanga na bi bon na fina na ngai bouton na kita na nga na arrêt au mais ezalaki arrêt na nga destiné te donc na meki na fina net na appuyer bouton po biso etelema na kita mbamona moni mundele yango pe akomi kopusa na pembeni na nga po ye pa kita mbala moko bisi ntango etelemi po nga na kita na boyi nanga ko kita na fandi po na moni mundele mo pa ningaka kita na komi siko ko banga na fandi to continuer mundele mo pa zo kita ka tenga ko nazo zela kita na bindenge mundele azotala nga bikomo sala nga ko banga azolinga yiba telango azolinga sala nini pourquoi azotala télé atali nga na bi non kita so na arrêt ote na ko kita na arrêt wana mususu na fini arrêt po bise telema na mona mundele nga pusa ni su pembe na nga po yepa kita kana to ningi na kita na bi no kita te na ko mobanga mais ezaki na ona moi
na komi na kobanga na bino okita te biso te na boyi soko kita na bi boye pe nazo déranger chauffeur pour nazo finaka bari mais na okita te na lobi donc okoma pena ti na terminus na okoma ti na terminus mundele ofa kita po akomi kobangisa nga mundele oyo il faut akita na re na ye après nga na okoma na terminus na nga pena fona koma ti na terminus après na terminus nde na kozela ta bisi mususu na bandela na nga ta kosala nzela na nga ke nakita nzela mona mundele oyo na obanga mundele ngo pa azoboya kokita mundele ngo pa azokita te bare nyonso to esili mundele ngo azokita te ti toyokoma avant terminus nabi na signé kaka nakita mundele ngo azokita te tongi tokoma avant terminus nga na kita na terminus mpona obanga ye mais ye bato to bakiti ye pa azokita te nabi na fina kaka avant terminus na mikitela na nga nata soki ye pe aokita to akontinue on a fini bouton na mona mundele ngo pe apusani su pembe na nga aye akiti nga pe na signé pe kaka na kiti pe kaka to na kiti na tele na nga na memi ye pe akiti tanga kiti mbala moko na komi siko kotala ye na komi siko kobanga bika na poto nde ezalaka ti otambola nzela moto aza na ye te na nzela yo moko kaka na komi siko kobanga na bi alinga botola nga tele yango alinga sala nga nini maele silinga na bi na signé kaka na kiti na tuni ye siko na bi mese ya kwa na tuni ye mundele yango bomba mo bina ba répondre nga ete abimisi mamo téléphone na poche to na tuni ka mese ya kwa ba moko a répondre nga ete abimisi mamo téléphone na poche tanga bisi téléphone na poche abandi kosana ti azo composer numéro parce que c'est nga kobanga na bi suna na katisa pona na zo direction ya ndako na nga akoya ko landa ngai ayo landa ngai sikoyo esenga kobanga na telemi kaka na rien natala siko opposition na ye natala kaka position na ye natala na opposition na bamoko nabi na okati ate na telema kaka natala nano nzela nini ya okende fo ya kende avanga nazwa direction na ngai nakenda mbala moko bandi kocompose numéro akompose numéro atomboli telefone atie na matoi akomosa neti azosola na telefone apesi nga mokongo abandi kokende nga pe na temi na ozela koma mosika mpo nga pe nakota direction na nga ya ndako mpo nakendako après ntango nakoti ntango yake namoni akomi deja mosika après ngai sikoyo nazwi mpe direction na nga ya ndako nakei ndako ntango nakomi na ndako nazwi tele yango nakitisi yango na se nabandi kotala na hotele yango nakomi komituna bakestion pourquoi mundele oyo asali acte ya boye pourquoi alandi nga banda na ria bis atali nga atali tele au juste tele yango eloko nini amoni na kati ya tele yango ezangisa nga vraiment kimia eyaki mpe kotombe bien nazalaki na jeune na banda kosala jeune na nga na prière na banda na nga kolala na se na bandaki kolala na se ntango tokomi na butu courage mpe ya kotia mpe tv yango bana batala esili ngai mpe nakomi kobanga nakomi na butu na bandi kobondela na butu na bondeli nazwi mpe tele yango mpe na projet yango kawana na bondeli nayebisi nzambe revele nga likambo nini oyo esalami mwa mobali alandi nga banda nazalaki na rabis ntina komi awa atalinga atali tele don na regard moko ya mabe nzambe juste eza nini na bondeli na bi nzambe revele ngai problème nini eza na tele oyo bana kwe bakangami na nga kama mama fongola tele totala nga bino totala yango lobi na bandi kobondela na bondeli na butu wana mpe nalali na ngai tokomi na katikati ya butu naye komona naye kolota siko na ndoto namoni bazolakisanga bato balali ebele na mabele bato ebele balali na se babomi bato ebele balali na se bamakila na se bato ebele bakufa na se tala makila na se esalinga somo na ndutu tala bibembe ebele na se makila comme si accident moko esalamaki sikoyo bato bakufi bibembe elali na se bamakila ebele na se esalinga somo na bibi yango boye nini yango nini boye bamakila boye bato bakufi boye nakomi mituna kanga moko na ndoto esalinga somo bibembe ebele na se makila na se
Maman na yoka mongongo ezolo balanga na matoi. Télé o memi wana. Moni télé o makambo esali yango wana. Moni télé o sombi makambo esali yango wana. Mongongo mo ezolo banangai na ndoto. Na moni muto alo banangate mais nazoka ka mongongo ezolo bananga na matoi. Télé o sombi o moni musala télé o esali yango wana. Natala bébé bembe. Ah, neko comprendre bien. Ah, musala télé esali. Nandengeni. Donc télé wana bibembo tu ozomona na lali na sina ba makila wana eza musala oyo télé wana esali. Neko comprendre bien. Ah, donc télé on na sombi ebomi bato. Ebomi bato. Ah. Mbala moko neko kasungo bisinga en tout cas keba na biloko ya ba occasion to ko somba ka biloko oyo ya occasion te. Moni télé o sombi tana musala télé wana esali bibembe to moni na ba makila wana bato balaila na se wana eza musala oyo télé wana esali. Donc somba ka biloko ya occasion te. Biloko mutasaleli yo ko somba te. Et après na tongo na ekolamuka na jipe télé yango na bisko na osala ndenge nini ngape na epoto sika na yebi na ngai te. Na jipe télé yango pe na ekokende place na somba ki yango na lobi na ke kozongisa ngo mpona na chote. Donc nzamba la singa déjà que télé o eza mabe na eko comprendre na bi to yango na muto abande ko muto na mundela na bande ko tala nga seke mundela na za na miso molili seke ya moneka ki na memi télé mais ngana omona ki na memi télé mais mundela na zomona ki eza télé te eza na soki cercueil soki pe loko nini soki pe nini na ebité pour mundela ne bande ko lekilo comment na ko ngamo siko na ko sala examen de conscience nande mundela na bande ko landanga na o nzambe ko révéler nga na ndoto na ko mutala na bi seke mundela ndo mona déjà que tellement to ka on peut ça bata ba science ba bata makamba mabe belé peut-être abande ko mona ke eloko nga na memi eza mabe eza cercueil eza soki nini yango bande ko kama komana ko memelo kwa bongo yango bande ko landa ngai donc na raisonner trop ti na ko sa télé wana na ke ko zongisa ngo to na komi na bi na ko zongisa télé na soma na nga sika na sepe na moto bango babi na nga non ndengo ato somba ki yango lobi oyo ko zongisa ngo lelo biso to pesa osu na mbongo oyo na pri o somba ki te donc on dirait balongola ki moi moitié mo ya belé ba pisinga ka mambo mo muki ngabe na belo na somba lobi na ko babi te wana tali biso te po obimisa ki yango déjà na maison oyo ko zongisa donc o ndengo oyo ko zongisa la biso bo esa lokola oyo ko tekela biso yango biso sko to somba yango lisusu po biso to teka yango to zongisa lo mbongo yo somba ki te donc ba bisinga bona bi problème eza te bo pesanga ka bo pesanga donc ba pesinga nde na ki ko kende na ki ko somba na nga télé ya sika na zui télé ya sika nde na ki ko mema na ndako yango na leki na partager na bandeko na ngai on eza premier témoignage. Deuxième témoignage ezali nazala to nazaki na Afrique na lopango mona bato bande ko futela papa lopango wana ando linganga makasi nazalaki na biso vraiment bien makasi vraiment to umela epe na lopango makasi to umela epe nda to komela ko famille to umela ki penda makasi sikoyo mko msusu boye aza papa lopango ngo aza menuisier mko msusu boye na moni aye na armoire moko boye akende ko sala musala na ndako ya mutumo ya mbongo akende ko sala musala na epo aza menuisier akende bongusele ba biloko na ndako ebebaki siko tango akomaki kuna mutu wana mbongo wana akabelaki armoire moko boye donc bakabeli armoire wana ezalaki siko tellement munene ya kitoko ya bois noir mo ya noir ya bien ya kitoko esika akende kosala musala nde boss wana akabelaki armoire wana siko tango aye nango na lopango na ye po asala ape misala na ye aménige na lopango na ye tango akomi nango na lopango telema ezalaki munene eza lokola bibliothèque donc munene ezalaki mpena munene armoire yango abandi kokabola yango ye mona ndenge asala musala kabola be abisinga mimi eleki munene nga mpe na sepele nango telema ezalaki kitoko pa ya noir ya bois noir ya bien na se abisinga mimi eza bien okosomba nopesanga mbongo lukelaka mbongo muke abisinga lukelaka mbongo muke ozwa na yo yango eza munene nga na ozwa nanga parti ndambu yo mpe zwanga parti ndambu otia na ndako otiaka nango bavere banini eza mpenza bien
tellement ezaki kitoko na sepela pe na armoire yango ya noir na jupe na pese mambo mo kutu ya mukie mpo ya mukie kutu azwaki na ye po tozalaki na biso bien pa tokoma lokola famille na papa lopango na biso wana azwi armoire wana apesinga ye azwi oyo etikali atie na ndako nenga mpe nazwi maparti moko ya mukie na bi c'est bien nazwa natiaka na nga ta bavere na ndako eza mpe kitoko makasi ndeko na bisi papa lopango na biso eloko kitoko boye yakabeli yebisinga aza mutambongo aza na bambongo na ebele azochange mpo bango chaque décembre bachangeaka biloko to ya ndako azolikide babiloko nyonso to ya ndako oyo ya kala azobimisa mpo aremplace na biloko ya ndako mosusu ya sika yango apesinga oyo azolikide yango mpe nazwi telema ezalaki kitoko yango mpe na ye na ngodo oyo lukinaka mambo mwa mokie epesa na nga comme ça nga napesa o parti ndamo nga mpe ndamo natia na ndako nazwi mpe armoire wana nakoti mpe na ndako nazwi mpe na classe mpe babiloko na nga mpe na bavere basani batasi natie na kati ya ezalaki mwa lokola mwa vitrine boye natie na ndako sikoyo nakomomonaka mwa bablocage mwa bamaladi bana kobelabela banda armoire wana ekota na ndako bana kobelabela nga maladi bana kobelabela donc ozosentir mpena na ndako mpena kimia ezalaki so te kimia ezalaki so te moke bohôpital moke boke hôpital na bana boke hôpital maladi malonga ezalaka nango te maladi malonga ezalaka nango te bovandaka 1 mois te sa bokende hôpital soki 1 mois eleki 2e mois fo bokende hôpital maladi na maladi nga maladi bana maladi ozomona pa na ndako makambo etambola lisu malamu te donc bongo bozwekenda nango na bohôpital nakomi mpe kobondela nazobondela na binzambe yango eza projet eza problème nini mpongo nazalaka soki naza na baproblème mpenza ezoleki na nga nakotaka jeune nasalaka jeune et prière na prièraka apamba te nasangisa yango na jeune nasalaka jeune et prière il s'agit kosala 3 jours ya sek nalia te nakosala yango mpo nzambe arevele nga problème eza nini nzambe alobela nga nzambe tellement palingaka basacrifice yango moni nasalaka mingi basacrifice likambo soki ezosimba te vraiment nakotaka jeune na prière nakondima nakonda na ngai nakondima soki nini me nazwa solution na problème wana nde na Jérémie 33 ezoyebisa biso to invoke akorépondre biso akolakisa biso makambo ebombama oyo toyebi te yango nasalaka soki problème oyo nazomona mpenza makambo ezotambola te mwa bitumba mwa nini nakotaka jeune prière nasalaka yango naye kokota jeune nanga na prière nabandi kobondela nabi nzambe yango eza problème nini maladi boye blocage mboko nyonso tozozwa ezokende nango kana bahôpital okende mpe na hôpital yango maladi malonge emonana nango te eza nini nabandi kobondela ekozala bandeko nango ekozala okoti jeune na prière ozobondela nzambe aopesa réponse ka le même jour te okenda te okoti jeune na prière obindi naki obondela boye nzambe aorépondre nga ka lelo okobondela lelo nzambe mpe so alabi nzambe mpe akosala mpe osilisi mpe jeune nyonso to wana oyo ya 3 jours oyo ya 1 semaine arépondre mpe yo te omona ye korépondre yo après jeune mosusu mpe kozala mpe oza na chance mpe ozoprier kaka premier jour arépondre yo te 2e jour ozwi réponse na yo mais automatique nzambe akorépondre yo soki osali basacrifice na yo vraiment oyo ya jeune oyo ya prière oki oluke vraiment na bosolo nzambe aopesa yo réponse na likambo ezotungisa yo na prière wana nakotaki nzambe ayekorépondre ngai nalali na butu naye komona nzambe azolakisa nga nazokala matoyi moto azoyebisa nga na matoyi alobi na nga eloko moko tie na kati ya ndako nango eza malamu te eloko moko eza na kati ya ndako nango eza malamu te nga nalobi na kati ya ndako na nga eloko nini natie na ndako nango eza malamu te mbala moko ayebisi nga tala na salon na yo na baluki na ndoto na salon na nga ayekolakisa nga siko placard wana nini armoire wana bakabelaki ngai tata lopango na biso atekelaki ngai namoni ayekolakisa nga armoire yango soki armoire soki nini ayekolakisa nga yango abimoni eloko wana bimisa yango na ndako na yo yango nde moto ezomemelo bitumba oyo oza nango yango makambo ozomona bablocage bamaladi eza akoze eloko wana yo otie na kati ya ndako naye kotala eloko ngo natali yango wana na ndoto naotala yango na ndoto nde balakisa nga na ndoto nandi kotala yango donc eza nde ya cause ya nini oyo nasombaki yango nde ememeli nga bitumba yango nde ememi bablocage bamaladi na nde mpe nayaki kozwa armoire wana na débarrassi biloko na nga natiaki na kati naye kozwa armoire wana na bimisi nake kobwaka yango bandeko na ngai
babiloko oyo eza ba seconde main, babiloko ya ba braderie. En tout cas faut tosala nango attention bandeko nanga, tosala nango attention. Natanga kala nayebi te soki jango échange nango, natanga kala toyebi po basala moto mabe bande kosenga katela biso songa liputa na ye, katela biso elamba na enda musoko katela elamba na ye oye nango ndenge omona elamba ka ya songa liputa no mo elamba no bakataki bake na monde atanya ko bake ko travailler yango soki poza na Yesu to mona vie na ope baby natanga kaleza ka bongo. Mais nayebi te soki lelo échange nango neti ndete yoko kuta na bapoto bandeko na ngai ozomona ba neti ba braderie ba brocante ba biloko wana tout na poto eza moins cher, eza vraiment moins cher. Au moins, le monsieur va être dans la maison $30, $50, na branda où écoute €1. Na beto na ki poto sikanazaki na ba vertige wana mo atoki ba braderie, au moins ko somba biloko, au moins ba eloko mo €1 sapato mo €2, mo eloko mo €3, au moins au sombi, monsieur pour mo na pe mo sani mo €1 sombi oye na mo na ndako bi na sele nanga. Na sele nanga eza ngo exige eza ngo mndele. Mais donc nzamba ki ko révéler ngai pona télé wana nzamba yebisinga lobi nanga biloko oyo basalela biloko ya occasion ko somba ka yango te. Biloko basalela biloko ya occasion ko somba ka yango te. Na yango bandeko nanga vraiment photo keba na biloko ya ba occasion oyo si basalela biso to juto salela ngo lisoto to ya na banda ko na biso vraiment photo sala attention. Parce que loko to sombara o eza la seconde mais o mutu muso asala lebité pourquoi ateke loko wana pourquoi aboaki yango po bloko ebele to sombara na ba o eza na ba croix rouge be maïs wana ba biloko to sombara na ba braderie wana eza na biloko ebele oyo eza kake mukulu na to ebi muso pesa kama na aboaki na ye mais raison oyo aboaki le loko wana biso to ebité biso to landaka moins cher eza na €1 eloko na ko zo €30 €40 mais na zion €1 na braderie na zion €2 au moins même sur lamba surtout loko ba bengi lamba bandiko na to faire attention ne loko ba bengi lamba ya kosombe lamba oyo moto alati mutoki ya mutu ezara déjà vie ya mutu o comprendre te bando sombe lamba moko lata boye okoma ko sala ba makambo moko banda ko sala te na vie. Et là, tu sais, esprit ya moto azala o azala ya kole lamba wana. Makama mabe banda ko sala. Tellement zo lamba na ye o lati za loko lati nzoto na ye. O mona ba esprit na ye vandikat na so ozana Jésus te, o mona ekomi ko dominer kati na yo. Ekomi ko sala so makambo moko boye. Yo mo ti lelo comprendre te ba makambo ko mo sala. Mususu o mona ba yelo mo ba maladie mo ba bitumba na kati ndako ba complication ba blocage. Par rapport au yeloko moko bosomba ka olanda moins cher yeloko mo basalela déjà yo ki ozui kaka okotisi yango soko landeli vraiment na spiritualité on a ko comprendre pourquoi nzamba pikisinga ke na sela na somba ka biloko occasion te na spiritualité pe so landeli yango eza pesa lokoko benda molimo moko ya pauvreté na kati ndako ezo limiter yo comme si ko somba lokoko a €10 te ko somba lokoko a €50 te a €30 te do fo landaka mo ba miette eloko mo muta saleli a elio yo o saleli na ndako na yo ndenge moto utilisaki eloko wana yo yebite ba mindelo tozomona baza bata ba science okite baza bata makamba mabebele basalaka donc biso bana nzambe tozala vraiment prudent nalobaki na ko bomba message au pona nga moko tena leka na partager na bandeko na ngai oyo peut-être ti lelo baza kaka na makambo na ko soma biloko ba seconde mais ba biloko ba braderie ba biloko ya ba moins cher tozona na ba moins cher mais tozo bloquer ba vie na biso sans le savoir. Ngana trouva ki grâce na miso nzambe nzamba yokela inga mawa ndaki ko révéler ngai na Afrika révéler kanga yango bimise loko wana eza na ndako no dezo memeno ba maladie na bana yango nde ekotisi blocage na kati ya ndako no wana ezalaki na Afrique mais nzambe na Afrika yebisa inga te ke kosomba biloko basalela te pour na Afrique parce que total na Afrique pe biloko basalela tosomba na biso yango te na Afrique makambo wana ezalaka te otoyo kokuta na poto elamba si basalela moto oteke elamba si basalela biso toki tosombi elamba asalela lemba keteka biso tosombi yango tolati moto asaleli sani na asaleli kopo na asaleli verre na asaleli nzungu na ndenga asalelaki yango toyebi te neti na bassociation na bakenda kolokota babiloko babwaki neti basani baverre balokoti bango basokoli bayeba te ndenge moto wana abwakaki yango toyebi te le pourquoi abwakaki verre wana le pourquoi abwakaki sani wana bassociation balokotaka bayaka kotekela yango babola
Baka otekela bato baza na capacité to bengaka babola à vrai dire parce que ba otekela bato oyo baza na capacité donc baza ko aider selon on baza ko aider population baza na capacité ya kosomba eloko ya 20 € te à 30 € te ah azoneta on a 1 €. Mais mutwana abwakaki na yango association lokoti et kotekela bato eza pe kokotsa molimo moko ya blocage ya pauvreté zo limiter biso bana nzambe derrière eloko nyonso ezaka na un esprit to ebité pourquoi abwaki eloko wana elamba lati pourquoi abwaki otala elamba muso moni sika elamba muso mona keti muso sabato muso moni sika e oyo landika sika wana mais luka oyeba derrière nango eloko nini eza caché pourquoi abwaki elamba wana pourquoi abwaki sapato wana pourquoi abwaki eloko eza sika babimisa wana ndako ne pourquoi luka fo yeba siko tokoyeba ngo nde nini faut kobondelaka mingi faut kobondelaka nde nzambe ya koyeba kooriente eloko eza mabe kosala yango te eloko kozwa te eloko kosimba te soki nzambe asala yanga ngolu wana te ya kopekisanga ke na poto nde ntango naye kosomba tele wana nde ya koyebisanga ke keba kosombaka biloko oyo basalela te kosombaka yango te biloko okoze kosomba yango te mais ezalaka déjà na babiloko mosusu nasombaka to naki po tosika nde tondoke babraderie wana oke osombi mwa eloko momoni mpo sepeli nango osobi ntango nzambe alobi nanga bona abimisa biloko wana tuna baye mpe na otinda yango mpe na afrique te nabaki na otinda yango mpe na afrique te na obwaka yango mpo soki nzambe apekisi yo eloko eza te ke yo apekisi yo alioka epesa bato mosusu nde bakende kozwa botutu wana c'est pas bien nde nayaki kozwa biloko wana tu oyo nasombaka na bwakaka yango na tele wana mpe nde na changeaki yango en tout cas tosala attention bandeko na ngai babiloko ezomemela so bablocage na kati ya bandako ezomemela so bafreinage na kati ya bandako ezomemela so bamakambo mabe bamaladi bitumba na kati ya bandako babiloko oyo tozolanda ya baoccasion oyo ezosa mpe biso na balimite comme si tokosomba biloko ya chere te biso tozelaka oyo babwaki biso toke tolokoti neti surtout eloko lokola elamba oyo moto alati déjà atoki asaleli alali nango esprit na eza déjà na kati elamba wana yo mpe moto mosusu ozwi osombi oye olati esprit ya moto wana omona obanda koyiba tokoma koyiba bandi olata elamba moko boye obanda kosala kindumba tokoma kosala kindumba bandi olata soutien moko osombaka na braderie bandi olataka elamba moko osombaka na braderie comme sono bavi moko yo moko komona yango anormal par rapport ndenge ozalaka eza cause ya biloko oyo tozosomba oyo ya baoccasion oyo tosala vraiment attention bandeko na ngai koloba te ke nga na osomba na ngai so nasombi na ye na kobondela na ngai mpona eloko wana bamosusu ezalaka so opesi te oyo kopesa témoignage olobi likambo en tout cas likambo vraiment yo boyi olingi osunga bandeko na yo boyi kobomba ngo mpona yo moko oboyi kobomba ngo mpona yo moko leki osunga bandeko na yo opartage na bandeko na yo peut-être ebele baza na ignorance babima na ignorance parce que la Bible dit que mon peuple périt faute de connaissances. Babi mana ignorance. Mais au moins moi nzambe musa lobi non, nzamba lobela kiya lobela ngaite. Ngape no zela nzamba lobela ngai. Nzambe pa lobela ote. Yo kanti nzamba lobela biso ndeni à travers ka ya batut. Témoignage depuis 2015 so ile na lekina lobango parce que ça nzambe nda poussé ngana lekana loba yango. On a mon en Afrique ça fait longtemps. Mais celui on a lekina loba ça nzambe nda poussé ngana lekana loba yango. Cause la nzambe loba lobela nzambe déjà atindi ngai na lekana lobela yo. Ngato na wanda ko taba perruque na wanda ko taba maquillage na wanda ko taba ba bloc matoi na wanda ko lata. Na bana pe koyoka ba témoignage na ndolo bapeka na ozela ka nzamba lobela ngai boye mais mukolo mususu zaka na mukolo mususu na yoka ndeko moka pesa témoignage sur ba perruque en tout cas témoignage ne touchera nga makasi abi ba perruque eza mabe botika ko tia ba perruque boye ba pesa témoignage en tout cas il touchera nga makasi mais ça nzambe ndi mutatinda kan alekisa ka ndeko na nzela na ngai ponga na yoka témoignage wana pona na tia ngona misala nde na yaka kozwa pe ba perruque na ba biso na bwakaka et par là que nzambe ke osala nga ngolu ye moko suka ye ko yebisa ngai ke biloko wana ko lata ka yango lisute ko lata ka yango lisusu te ko tiaka perruque te ko tiaka mèche te ko tiaka plante te
kolataka biloko ya matoi te. Donc ndenge nazalaka boye eza ndenge Nzambe ayebisanga nazala. Ozolanda yo kozela te olobaki nga na ozela pe Nzambe alobela nga Nzambe deja atindi nga na lobela yo. Ndeko na nga tokeba na biloko wana. Neti biso nyonso tokomona na internet ya makambo yoti koleka na internet ya poupée moko boye moi mwasi ozomangi poupée asala ba perruque na ye poupée wana ndenge akoma kolelele na ndaku. Donc nga moko so navandi na raisonner vidéo wana nga mona koka ko digérer ngo te na koka te. Comment eloko ezaka spirituel et comme kobima na physique boye to mona pena ke mwana poupée azolela nga moti lelo na koka ko comprendre phénomène ngo te nga moti lelo lekelanga comment mwana poupée alela bo mona maya miso mona poupée physiquement boye mais biloko spirituel etikala ka spirituel nga moti lelo lekelanga koloba te ata na sombi yango na obondela po nango na sombi na obondela ndeko na ngai nga nalandaka nde totalaka ba internet boye nana ndeko na nga mo pe na sepela ne makasi boye nalanda na chaîne na ye azopesa publicité ya ba nini oyo ya ba parfum publicité ba parfum biso tout ozaka na posa moi parfum moko bien ma parfum moko ya kitoko boye mais toye ba choix te oko misambo ono belo mo ko somba parfum au moins la parfum no oye na ndako décevoir yo mais to landaka mo ba témoignage mo ndeko mo ka sombe loko mo to asalela rango déjà mo na conseiller bino le bino boke sombe loko eza vraiment bien mo na po lanja te na ke osomba po ya asalela rango déjà donc apesi déjà témoignage nango boye c'est que eza malamu ozomona omona olandi pe osombe pe loko ane sungi yo na ndaki ndeko na ngamo azopesa comment dire azolakisa biso ba parfum oyo asalelaka azopesa biso ka conseil ndenge ezalaka parfum oyo osala yango ezalaka bien parfum oyo osala yango ezalaka bien na pe ndeko mingi nasepelaka ne mpe makasi na yoki ntongo nalandi ba parfum na bi tellement asalela yango ndenge abeteli biso masolo ba parfum oyo asalelaka lobi eza vraiment bien ezaka solo kitoko boye en tout cas nga mpe funaki kosomba ba parfum oyo ntongo nakomi sikoyo na kangai ba komba ba parfum to na komi na maison o bateka ba parfum eza ba parfum ya kombo ba parfum o ya kombo o ya ba marque donc na komi na maison na bandi ko laksa tellement na kanga ki on capture d'écran na komi laksa ba vendeuse wana na besoin parfum o boye ba komi pe ko lukelanga parfum nazo tester ce ko par rapport o ya à la kisa biso na komi pe ko tester na yoki pe en tout cas ça raison sonon kitoko pe na jupe ba parfum wana na ye nango na ndaku na ye nango na ndaku na sombaki entre 2 ou 3 parfums bo ya ba parfum ya marque siko to na komi na ndaku siko na fu na sala comme une fois deuxième fois na yeko sela deuxième peut-être solo kitoko soko tie vraiment solo kitoko quand ndenge apesa témoignage donc ça vraiment kitoko na saleli première fois na saleli faut la deuxième fois na saleli entre troisième fois boye na butu na yeko la na butu na yeko mona na chambre na nga ba ola tsanga na chambre na ngai place na tira ba sac na nga na chambre na lali na zo mona pa likolo place na tira ba sac na nga nazomona molili moko incroyable molili parce na tira ba sac nanga poto na somaki ba parfum ngo na bomba ki ngo na tiango na kati ba sac na biso na exposer ngo ka ne place na tira ba bilo ba mafuta na biso ba nini bana ba osaka na ngo eza parfum cher fo na bomba yango na bomba ngo na kati ba sac mais nanga o na bimaka nango siko nazomona molili na ndoto na komo mona molili pesi na tshaka basaka mena molili makasi ngobi koma molili ngala molili da tsumbo mona da molili olota molili ba ndoto zaka deja mabe eza sini moko ténèbre eza ba sini moko mabe koma molili makasi boye esika na tshaka basaka nanga selon nga pende to ka ba témoignage ki basaka wa ba marque no ba za ba ta science occulte za ba biloko mabe peut-être ko za ba saki to nini to na lamuki na butu na bandi ko bondela mbamo na butu na bandi ko bondela basaki na kitisi yango tika likolo ndeza bona bandi ko tindela ngo moto nazo tanga ka pesa na tango likolo bandi ko tindela ngo moto na kata chambre moto etumba milimo nyo soza na basaki oyo etumba ma moto na ndiko bwakela ngo moto
na bondeli na butu wana na ndiko bondela la basaki wana nga na boka basaki te komona mona molili boye na ndiko bondelela ngo na sambeli esili na ngona bia c'est bon ici na sambeli déjà ateza na milieu mabe na ndiko dekra na binga na bimisi mbongo na ngai esprit na joza na kati ya basaki oyo eyamba moto na ndiko dekra moto après na sisi prière na bi c'est bon nzamba qui déjà prière na nga basaki na nga maintenant problème eza na moti eleki na ngope mikolo na yekola la suna non continue pe kaka kotia parfum na yekola la mkonsu boto nzamba ko yebisanga no kimo to mazolo bananga na matoi ayebisanga lobi bimisa ba parfum oyo eza na kati ya saki na yo bimisa ba parfum na kati ya saki na yo nganabi na vini kotala ba parfum mbongo zo bananga ba parfum oyo sombaki wana bimisa yango bwaka yango ndiko na juste na binzambe ba parfum nga sombi cher oyo ba parfum na bise mbongo na ngebele na bwaka ba parfum oyo na lela nabi donc ngande ce qu'on a compris na langage ya nzambe te po basaki ona za nango ezaka nango na banda kala non nzambe revelanga pona basaki wana te ke obwaka osala boye siko tellement nazwaki parfum na kotisaki na kati ya sac na bomba ko na kati ya sac mais na ngai na bomba ba parfum okuna siko nzambe ko loba nanga bimisa parfum wana kende ko bwaka yango ba parfum les amna ndiko mona siko bandiko la sanga kamba parfum ezo sala na ndiko mona ba esprit na komi ko mona molili na komi mona ba mystique mona kati ba parfum nzambe salinga somo na mona filme bazo na sanga ezo sala na kati ba parfum wana esalinga somo babina bimisa ba parfum wana kende ko bwaka yango na ki motema pasi na binga na bimisi mbongo na ngebele bo na sombi ba parfum na kesu ko bwaka yango et ça linga vraiment passe na yoki vraiment passe na tona lamuki siko na ko kopona na bia yango nzambe ala kisenga likolo wana molili azola kusanga ténèbres nzoka ténèbres ngo ezalaki nde po ezalaki ne loka mabe ezalaki na kati ya basaki donc ezalaki nde ba parfum na sombaki mbala moko na yeko bimisa siko pona sikeno bimisi na zo saki yango na simba saki yango na bimisa ba parfum na sombaki komi kosala nga kobanga na komi kobanga par rapport au esprit wana na mona ki wala zanga film ne ba esprit zo bima na kati ya parfum ndenge ba mystique moko na mona ki na ndoto na bi na komi siko kobanga kosimba ba parfum ngo na komi kobanga kosimba na bino na osande ba parfum cher na bwaka na zukaka ba parfum ngo na bimisi yango siko pona na tika ko kana kata saki na sombela ki yango ba saki ba pesa absolu to sombi ya parfum na ba saki na pesa absolu tsaka na ko tika ko kana kata ba saki wana mbala moko na jus parfum ngo na bimisi yango na sika na simbi ko kana saki bona zo banga ko bimisa ona tala kana kati na to banga ko bimisa na tala tana kati po no mo comme si esprit ko ko tela ngai ko ko sanga ko banga na simbi ko kana saki bona jus parfum na bi fona kende no kende ko bwaka yango siko sona ki bwaka ngo pe muto lokota ngo c'est pas que ça la mo na yepa yebi na ete be esprit ko ya ko kotela epamba no sande fona lukana pasola yango na kende pena na sepa to boka poubelle na zui ba parfum na bimisi na pasoli yango comme ça moto azo yango lisusu te ndina ki ko bimisa ba parfum wana na kendaki ba parfum na na boka ya ba parfum wana ndinaki ko bimisa parfum na ndako to na bisi ba parfum na ndako na ndenge pine ko comprendre siko na ba message to nzambaki ko yebisa na boka ba parfum na sombaki fo ya 3 parfums sikoyo mibale na tika tellement ezaki moi na biteo ezaka pona ba sortie ba ninde na ndosela mais na bimisa ki moko nde na bimisa ki on na lobi oyo na tiesko peto tira ba parfum na biso ba mafuta na swana exposé na ngao na teka on pona bina ndoto au quotidien na nopakwa na ngao ezaki pe solo kitoko mais mi bale mo na bomba ki on a bi opina déjà moi lix bo fo na bomba ngo mo sorti mo ni na ndobima na banda ko salela ngo siko to nzamba la kisinga ina boka ba parfum ala kisinga ka o eza na sac
mais on a exposé qui déjà oh moko na binisa ki libanda on a exposé qui alobele nga pona ngote abina kana bwaka oyo eza na kati ya sac na continue na yeko bwaka oyo ezaki na sac malgré na soma ki cher na choité soki siko natiaki tembe na lobi ke nabondela mpo na ngo nakobondela mpo na ngo nakobondela baesprit wana nasomi wana mbongo na ngai nde nasalaki ntongo namona ye molili nakomi kobondela mpo na basaki na bino nasomi wana mbongo na nga nakobwaka eloko te mpo nandi kodeklare nandi kotindela yango moto esprit nyonso eza wana ezika nabondeli mais nzambe so alobi nono atobondeli eloko soki eza mabe nzambe so alobi no eza mabe atobondeli kosala nango efie moko te mpo biso nyonso toza biso basi nyonso toza toyebi ke baperike eza nango mabe toyokaka batémoignage wana eza nango mabe koloba te kosombi perike na yo oye nango na ndako olobi ke na obondela mpo na perike wana nzamba oyoka priere na yo te osala no mosala punda eloko soki eza mabe bimisaka eloko nyonso eza interdit bimisa yango na kati ya ndako na yo eloko nyonso eza mabe ata osambeleli yango batoke na sombi nde na boye biso nyonso toyebi ke masanga eza mabe komina masanga eza mabe yo bi na osoma masanga na osambela mpo na masanga priere no nzamba oyoka yango te priere no nzamba oyoka yango te toyebi ke koyiba eza mabe yo bi avanda ke koyiba nazosambela nzambe protéger nde naoki koyiba boye baboma ngai te protéger nga priere no nzamba oyoka yango te parce que eza masumu eza mabe eza interdit na miso na ye ayoka priere na yo te onga so nasomba eloko na nga nakopriere toboye te tokopriere na eloko nyonso tokosambela soki eza ya malamu tokosambela mpo na yango mpo eza motoki na yo osambela mpo na yango soki eza ya malamu nzambe ayoka losambo no mais eloko na soki eza ya mabe oyo nzambe asepelaka nango te soki obondeli mpo na yango nzambe ayoka priere na yo te periki deja biso bana na nzambe apekisa biso eza mabe meshi bakabeli wana eza mabe toyoka des milliers de témoignages mpo na yango mais yo mosala nzambe olobi kosombi yango okobondela nango mpo na yango esprit yana non eloko eza spirituel soki nzambe aboyi na ye tosali priere nzambe ayoka priere na yo te nga mpe falaki nasala bongo nayebisa nzambe non parfois nasombi yango cher nzambe na banda sikoki kofaire comprendre nzambe parfois moi teke nasombi yango cher ayinaki obwaka yango lisunga mde naosala perte bongo nga na nzambe eza nde nga nde mo nde na nga na banda osouffrir tolinga okombela nga nayebi te poto nzambe ayebi biso ntango na trouver grâce abi nanga ke bwaka yango eza mabe parfum osombi ya marke eza mabe bwaka yango nga na trouver grâce mais ebele mpe bazosalela parfum ti lelo bayebi te ke parfum eza mabe koloba te ke eloko soki eza mabe obondela mpo nango eloko eza mabe bimisa yango kaka bimisa yango na ndako no bimisa yango na vi nango tokosalela yango te eno osomba yango oyebi ke conscience no moko ezoreproche ke eloko pene eza nango mabe nzambe alingaka na yango te mais nga nasombi na nga ngo na osambela mpo nango neti babiloko oyo tosomba babraderie babiloko bati basalela oyo nzambe alobi ke eza mabe tosalela yango te mais yo lobi te na osalela yango na obondela mpo nango na osalela yango mitali yo wana etali su nzambe te nga nabombi yango mpo na nga moko te naleki na partage na bandeko na ngai oyo ti lelo basalelaka yango nga nasali mosala na ngai naleki na partage na bino naboyi kobomba yango mpo na nga moko naleki na partage na bandeko na nga peut-être ekosunga ndeko moko aza no na ignorance soki yo boyi koyoka okontinue kosalela yango wana etali kaka yo moko na nzambe na yo mais nga nasali kaka mosala na ngai eloko soki eza mabe babondela mpo nango te soki eza mabe nzambe azalaki na makoki ya ko nzambe azalaki na makoki ya kopambola Abraham na mboka papa na ye malgré papa Abraham ande kosalela banzambe bikeko malgré azalaki idolâtrie malgré bande kogumbamela banzambe bikeko nzambe azalaki na makoki pe malgré idolâtrie ya papa na ye parce que puissance ya nzambe eza likolo ya idolâtrie ya papa Abraham ezalaki likolo ya idolâtrie ya papa Abraham mais nzambe ayebisa Abraham bima na mboka papa na yo donc avanga na pambola yo avanga na tombola yo avokoma papa ya mabota ebele fo obima na ndako ya papa na yo fo bima na ndako ya tata no parce que ndako wana baosalela baidolâtrie papa na yo asalela banzambe abikeko papa na agumbamela banzambe abikeko donc nga nzambe na opambolo me na ndako tellement oza na ndako ya papa na yo oza na ndako basalelaka baidolâtrie lumière na ténèbre ekoyokana te lumière na ténèbre etambola esika moko te
lumière na ténèbre tambola esika moko te nzambe ayebisa Abraham bima oza na kati ya ténèbre. Donc avant nga na pambola yo, avant nga na sala yo koma tata mabote ebele, fo bima na ndako ya papa na yo, kende na mboko nga na zoti na onde, c'est alors nga na oyeba ko pambola yo. Nde na kokomiso papa mabote ebele. Mais avant na sala yango, yo il faut obima na ndako ya papa na yo. Parce que papa na yo ayebi nzambe te. Papa na sambelaka banzamba bikeko. Papa na gumba mela banzamba bikeko. Nzamba azalaki na makoki pe ya kotombola Abraham kana ndako ya papa ne malgré qu'il idolâtre papa na ye. Azaki na makoki ya kokomisa tata mabote ebele. Malgré qu'il idolâtre papa na ye parce qu'il gako dominer o nzambe te, mais nzamba boyi. Ayebisa Abraham bima. Ndaka papa na yo. Kende na mboko na otinda yo, c'est alors que na okomisa yo papa ya mabote ebele. Nde Abraham abima kindi pa komaki papa ya mabote ebele. Nde nzamba kokisa ki promesse na ye oyo alakaki Abraham tango kaka bimaki na ndako papa na ye. Koloba te kenga na sombi na kosambela eloko eza mabe ata osambeli yango ekosala eloko moko te, prière na yo ekozala exaucé te. Nzamba azosenga nde to débarrasser ba biloko ya mabe na ba vie na biso. Eloko nyonso eza malamu bimisi na mutoki na yo. Neti boy na kopesa exemple monga na kina magasin. Ata na magasin na bike moto aza muta science occulte. Ngana kina sombe na mbala ngai. Na sombe na mbala nga, na ona ndako na obondela. Na obondela pona na mbala na déclarer pesa mbongo nanga. Eze na mbala sombe pona zo bomba nzoto na ngai. Na obomba nzoto na nga na kotambola bolumbu te na miso bato na zo bomba nzoto na nga. Na misi mutoki na nga na yibite. Na obondela pona na mbala nga na olata. Ponza mako pekisa so to lata bilamba te to otambola pe mitakala te. Mais loko ya lingi na ete. O mesh. O babloko mabe mabe to sala salaka. O masanga o ni ya lingi na ete. Ato bondeli pona ngo nzambe ayoka prière na ote. Ayoka prière no te po alingi yango te. Mais faut ko bondela na eloko nyonso. Eza vraiment très important ko bondela eloko nyonso to soma parce que mokilio vraiment ya malamu eza na ngote. Biloko nyonso to kosomba faut ko bondela pona yango mais ezalaka eloko ezopesa nzambe lokumu. Ndo mona prière non que vous allez exaucer. Mais loko ezo nango ko glorifier nzambe te soko bondeli pona ngo nzamba oyoka ne prière nango te. To yebi biso kabelu eza mabe. Osomi kabelu na yo na somo dessin o to sero yo nango bani ko bondela. Esprit de na kata kabelu esprit sirène. Yo mo yebi que c'est esprit sirène. Esprit sirène. Esprit ba femme de nuit. Na kata kabelu ebima ekobima te. Okolata ye boko tambola ne boko zala na ye ekobima te. E mandeni. Yo boye ko se débarrasser na ye ozu osombi olata okozala na ye. Oyebi ke za mabe conscience na omoko yebi ke loko na osombe za mabe. Yo na ona ndoko bisa nzambe osombe pe nzambe yoka prière wana. Nzambe yoka prière wana te. Ayoka ngote. Ayoka te. Tout est sanctifié par la prière. Mais ça les loko nyonso tout est sanctifié par la prière. Yo sanctifié masanga par la prière. O sanctifié o que ça no kindumba bina Seigneur sanctifie moi parce que non que ça kindumba. Nzambe pas sanctifié yo. Seigneur no que na ko boma, Seigneur sanctifie moi de no que boma boye simba. Nzambe pas sanctifié yo. Seigneur no que ko yiba, Seigneur sanctifie moi. Nzambe pas sanctifié yo. Mais non. Tout est sanctifié par la prière, mais nous tout est sanctifié par la prière. Et donc, c'est interdit. Même si tu pries pour ça, nous avons une prière na yote. Nous avons une prière na yote. Et donc, si on se débarrasser de l'eau, c'est alors que nous avons une prière na yo. Il y a un message qui est partagé na bande konangai. Tika nzamba lola vraiment asunga mutu nyonso yoka message yo soko tsango vraiment na misala okozanga te komona loboka nzambe na bomo ina yo. Soki Jésus-Christ de Nazareth azongi te, soki a prêté sous souffle de vie, wana tokutani à la prochaine. Bye.